Comment vous sangez la bille nous sur le beaucoup ça les places bouti. Les problèmes nous t'avons dans le studio. Donc bah tu peux pas aller contre. Azali contre, on même seul azali contre. On peut pas rater. On peut pas rater. On peut pas rater. Ils ont bon mais rater. Azali contre yango mona dynastie en 2021 et du marati. Et vous ça la mabé. Frère n'est pas notre papa. Azala chef de la maison mère. Mais on va chef, on va la capitale à classe. Dit que dans ce qui après émission de faire de la benio. Ce qui a bengai. Na rebisaï, je ne veux plus. Je connais les types et son jeu. Abalukaka. Parce que na album naïe. OK. Tu sais déjà les marquis. Oui. Na yebi makamia les gars dans les marquis. Na lumwe na ngana makamwana parce que ngana binga la solution. Na sanga na ba problème té. Asani manga. Abizisa balenga na wenga bizika pesa bengi manga manga. Tu faut mal ligolo. Si de mozila na lelo bopesi Ferregola raison ndenge Ferregola linga ko s'attacher les autres na Werason te bomoni humiliation Werason a salisi Bill Clinton Jamaïque aza musicien comme na Kinshasa à travers Bill Clinton bazwaka ina Kisangani à l'époque parce que Bill Clinton a bête ba concert à Skol na stade ya Kisangani te ba présenter la rayi et Bill Clinton a zoayi a commissaire d'orchestre. Mais tango a mona kikino a voulu na orchestre Bill Clinton te a kinda ki pa Ferregola. Tango Ferregola ki uti wapi na uti pa Bill Clinton. Ferregola bizonga kuneza wana zande kunanga na ko zwa yuti na ko déstabiliser l'orchestre de kunangati. Lelo wera sona eko humilier Bill Clinton na moto oyo Bill Clinton na futela ya via kumse na Kinshasa. Archive ezali soko boti tembe na oya na archive na pokwa bomona ndenge Bill Clinton na zwaka na Kisangani ngana za mona Kisangani boko mona archive ezali c'est-à-dire que Werason soki lelo ba ancien ya maison mère ba Ferregola ba Selio balinga suko ko sentir vie Werason te po za mutema mabe bomoni mutema mabe ndenge bimi en public a humilier Bill Clinton polele na miso ba fanatique ko humilier Bill Clinton on les a Bill Clinton yé mogote a humilier ba signonson ba sali grosse erreur je pense même pas 30 à maison mère ba vrai ancien ba koyaka parce que o ba sali Bill Clinton déjà ils a annoncé ils a débit ya makambo mabe ba koyali susute lelo bo pesi c'est le yo raison tango c'est le yo a défendre ka trop faire vis-à-vis na comportement ya Werason bondimi yango Bill Clinton moto abima kuyebisa biso ki non Ferregola aboya babwaka Werason na dynastie bomoni makambo lelo o suite komi bomona affaire moto mabe Bill Clinton amona affaire moto mabe et lelo yemo kwa moni humiliation wana tango yebisa bino ki Ferregola za mu Congo Ferregola mona ka makambo na musika botia katimbi et lelo bondimi bomoni bino wana miso ndeki ba humilier Bill Clinton devant Werason za sima Bill Clinton au Jamaïque à côté baza ko humilier bazo humilier Bill Clinton wana tandis que Jamaïque tango bimaka na Kisangani akie na Kinshasa abandaka chez Bill Clinton abima chez Bill Clinton ke test chez Fera tuni uti wapi na bime pa Bill Clinton Fera hebi chez loko bime pa Bill Clinton wazana ndeko nanga na kozo na orchestre na ngati Bill Clinton a telinga na kindana ba best of best simbati na maison mère à l'époque bazaki na crise d'animateur parce que tango mona kara best of best abmeka ko sala ba séquence oyo asala medley ba animation oyo sombi oyo lokona za ba animateur makasi te mikolo tikana benda petio na nzoto oyo benda master na nzoto metala lelo ba humiliation master inango ko sala ba légende ya maison mère
parce que oyo humiliation Bill Clinton a zui eza ba o ba banda maison mère tout de baza humilié. C'est-à-dire que mikolo rapprochement wera sona batokala ikozala te wera sona kotikala kaka na héritier na ye parce que makambo basali Bill Clinton balinga basala ngo feri mais feri gola na biso tellement sage tellement très mentir alinga rapprochement na vie na biso wera sonte il lelo ba fruit nango emonani soki Bill Clinton nini titaka kende kuna parce que vie na biso asila déjà Bill Clinton a bossé makambo nyonso oyo aloba na balbum na ye sur Werason abosani et Werason aza ko préparer ndenge nini ako humilier un jour et humiliation mona ko subir yango lelo fait regola bimi victorien parce que fait regola azana sagesse azana maturité ya faire et la kisi lelo kino faire boya rapprochement na Werason pambate parce que kulutu na biso Werason azana makambo molili ya mingi kulutu Werason azana ngo faire regola félicitation mwana mobali azalaka bongo soki okabwani na patron na makambo oyo ezokende bien te ata patron na oluki ozonga ndenge nini kozonga te ata va visite kokende kosala yango te bokabwani parce que patron aza koluka réussite na yo te aza koluka réussite na ye tango anéglige yo soko créer ligablo na yo kozonga lisusu te kokipa patron soko zongi ekozali wana yo parce que Bill Clinton alinganda kufa balingaki nde baboma Bill Clinton basilisa ye botala tous les artistes oyo babima na maison mère oyo bameka kosala reprise oyo bameka même koya esimba te lelo mpe bopesi Fait Regola raison na makambo shiki tolinga alanda Fait Regola na kolwezi na podium Fait aboyaki pamba te parce que soki Bill Clinton nani shiki to amataka alinga asala mwa battle tandis que ba master Fait oyo baza na nsima Fait balanga baboka mwa eloko moko na matoi bolingo mona ki mwa humiliation ya moke elinga elanda shikito raison pour laquelle Fait aboyaki Fait Regola aza sagesse ya Fait eza inexplicable na musique congolaise boko ndima lelo Fait te bokoki koboya Fait bokomona Fait mutu mabe mais Fait nde aza na histoire ya monene ya maison mère na maboko na ye parce que Fait Regola na Werason bazalaka esika moko na BCBG c'est la dislocation Fait Regola baki esika moko na Werason bazo créer mouvement stratégie baosala na miso ya Fait babandi répétition 3 personnes ti ndenge lelo maison mère ekoma ba Bill Clinton baye koya bango bazaki ba leader côté animation koya ko humilier Bill Clinton c'est-à-dire humilier Fait Regola parce que Fait azaki chef na bango à l'époque ba ancien tout ya l'époque wana Fait azaki chef na bango soko humilier moko c'est-à-dire humilier Fait c'est-à-dire que Werason asali grosse erreur ya kotika Jamaïque tandis que Jamaïque azalaka mwana mosala Bill Clinton ozomona ki ba erreur vina biso Werason asalaka eza ba grosse erreur na podium omibengi phénomène ambassadeur mais o accepter ba humilier moto asala ligne de conduite et animation na orchestre na yo devant yo pe na kermestre eza fete ya monene te eza na mo ba fete moko ya muke et public eza koboya yo kulutu oza wana osali hypocrisie ondima ba humilier c'est-à-dire que Werason oza vie moko ya mabe na vie oko risquer histoire nous allait effacer parce que makambo mabe ozo continuer kusala ba o babima chez yo batika empreinte ya makasi oyo ekozala effacer jamais na mokolo moko mais yo ondimi o effacer histoire na bango à travers batosi bango ya sika mais tandis que ba concert nyonso ozobeta na mikili eza bakri na bango bakoyimbiko na bango ba hélicoptère na bango ba biloko na bango wana ekoma bobenga ces années là
musique ezaka na ces années là te soki eza musique ezaka na ces années là comment fait-il banzembo loko ba Mario ba Obeni Titile ezobeta na bafeti ya bato ba Dudu banzembo ba Mayola wana ezobeta ndenge nini na bafeti ya bato beaucoup bebisa musique congolaise yango biso Ferregoula ou rien